Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ezalaki déjà eloko dasi ekomama ke un jour Bellevue ake Dubai na mama Olive te, bamosusu nde bakokende. Biso bato tosala makambo selon volonté na biso, mais volonté na biso na biso ya bato yango te, makanisi eza ya Nzambe. Ya grave eza te. Akende États-Unis, bakende na États-Unis. Non, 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 c'est pas Sila qui a fait la liste. Eza mama moto asala liste na ye. Ayebisi Sila abenga biso. Ah, ndenge ezalaki, Bellevue azalaki kobenga mbala oyo nde balobaka le panier circule encore. Sila moto akomi kobenga. Sila abengaki nga, abengaki nga na telefone. Donc abengi nga Sila ne fait que exécuter l'ordre oyo donné par mama maman. Alobi na ye benga un tel. Parce que le partout kaka bakokende, faut yazala, eza problème te. So atikali ekokoma polémique te. Bakutani mpe kaka na mama yalaka lokola asunga bango bazala. Donc là likambo mpe entre bango mibale esimbi te, donc baza obligé. Ndenge nini kaka bino bango bazoya te? Ah, bongo mbala liboso nde bayaki, biso okendaki nde tolobaka le panier circule encore. Nde bango bayaki, biso tozalaki te. Sikoyo biso toye, bango batikali. Tika polémique. Akei te, atika te. Abanda na Baby Donza. Baby Donza akenda bapoto combien de fois? Ah oui, avanda nalobaki yango. Avanda na kati ya palais présidentiel, akota na chambre, mama azala na basifa kabila. Tomona na baTV azala na bajunior. Yo moni aza bagrâce ya bagrâce etanga maka azala bongo. Nakofingaka Sila te. Sila ndenge ayebiki azala, nayebi ke Gabriel alingaka ye, même pas SB. Banda kala ntina osala baémission na nga, nazali koapprécier Sila. Donc c'est la famille. C'est la famille. Batika kotia bino te. Eh, ngai nakosaka te, nazalaka mpe moto ya sentiment te. So nalingi na ngai yo te, nalingi na ngai yo te. Omoni va mona deya bamama nyonso basalaka déjà nde basalaka batraitement na bango, baswanaka bani. Akoki mpo koéviter bango nyonso te, akoki mpo oboyake e bino te, pardon, bozala mosika na nga. Mais tant que ye moko ayebi, tomona ke Barcelone bakenda Poto na Coquette, baza mpo solola te. Mais bauti Dubai, baye mpo bayokana ntina bango na Poto to tomona puisque afingaki ya bakuki awa na bama basila, afingi ya bango. Lelo tomoni bango kuna basololi, ocomprendre, baza Mais chouchou, abengi bango to ensemble. mais chouchou. Chouchou, omona elakisi ke yango avant kosala likambo moko boye, faut bien réfléchir, oraisonner nano. Kosala boye, est ce que bato baosepela na nga ou pas? Totika bahypocrisie. Bosekana na bambebo, me mitema bozonionga. Bosala chantier ya mbebo mangini, eza chantier ya mbebo mosusu bizobana falo otikala. Bakosala liboso abenga bato, basalaka baliste te, mais moto azakosala baliste, abenga bato, ezalaka liboso Bellevue. Mama alongoli Bellevue, atie Sila. Wana moto alobi yango ya Gabi, mais liste eza te ke Sila moto asali liste. Liste eza ke ye mo mama aponi bato avoyage na bango, akende na bango. Nde tomonaka bajino la bazalaka na mama balave, bazala bame baketi. C'est-à-dire que les paniers circulent encore, les comédiens popo polémique eboti makasi na makambo parce oyo. Que c'est baza bajalouse entre bango na bango. Moto akotika moninga ya mokili aza te na monde ya théâtre. Donc moto akoki komilukela kwanga na ye, lipa na ye, omona donc. Nga moto ya sentiment te. Voilà. Sikoyo koyebisa mama Olive nini, ndeko na nga napesi ye mwasi? Merci mingi, merci na mama. Vraiment nasomba na nga bachaînette maintenant, nasombaki baka boye te. Eh Vincent, Oyo bongo garantie ya ndako osomi na batélévision minene na oyo di terrain na nataka. Attention kuna, c'est bon, 12 mosusu kuna 12 kiti 8. Non, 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 mama Olive aza mama ya bino te. Azalaki première dame na biso ya République mwasi pa Joseph Kabila. Aza nani? Mama ya bango te, te famille na bango te. Aa nde moto ya malamu, bosomba mpe ye te. Soki bozwaka exemple ya bato bazala na yeso Bebi Dunja akenda Poto combien de fois? J'espère pas que ata bomesana mama Olive yango akovanda pembeni mpo obino mibale mpo oboma baninga. Jamais. Amona o déjà ke oza mabe. Si. Akampa deke oyo aza mbuma mabe na kati ya baninga. Donc eza temps na bango, eza saison na bango, esengi ke bakende bazala ensemble. Mais pour moi, na osengaka batika nde hypocrisie. Batika hypocrisie, parce que bana Dubai, bino nyonso bomoki ya mosusu, bosolola te, bofinga na bonyonga kaka. Bokutani, bosala lisanga, bonganga mo boye oyo ke emonana ke bosala baaventure. Tala, boke voyage, moto moto avanda na ngambu na ye te. Yo atingai na boye, moto moko asanga mabe, abebisa réputation na nga, adétruire vie na nga, la bato batala na ye. Donc Bellevue banda mpe na mama Olive te. Abanda mpe na ye te, abanda na bato ebele mpe bakenda. Bango mpe un jour kaka bakokende. Eh, bango mpe un jour kaka basala nini, bakokende, omoni. Donc topesaka temps na temps babon séjour na bango na Dubai. Ye mosusu tosalaka te. Sikoyo ndeti lelo kala babi akotia na miniature mabe, akoporte plainte. Plainte nini aporte? Star oyo, bastar américain bafinga bango, batisaka bango, basala bango boye, baporta na plainte. Lelo olingi veki star asime nyonso to biso, bamama biso bafingama ba réseaux sociaux, bana na biso, bavi na biso nyonso ebima, parce que nalingi vie ya visibilité. So eza bongo te, okangisa bato par rapport à quoi? Donc bino bokomaka nyonso, le temps ekoma na kaka ya bino. Soki okangisa mpo atinga na miniature wana, eza bafiti. Biso to mpe bachroniqueur mpe bakenda. Aisha aza chroniqueur, chroniqueuse. Vincent Chiluzi aza chroniqueur. Baa badéfenseur na biso devant mama Olive, bakenda mpona babien na bango, mpona bango moko. Bango nde babomaka kutu nde biso kuna. Ah bon? Ben oui, biso na bana mabe, toba impoli, akotana mabedi. Bango nde babomaka biso nde kuna. Donc bango balingani, eza ndenge ya FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Ko. Alors bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolinga émission na biso a na kati ya chaîne na biso ya Congo Liziba TV, o botala émission na biso ba vérité. Lelo penza to lo ba actualité tout autre message ko lo bandi bo message ko tala biso. Merci lisusu babi et joyeux anniversaire à mon papa Paul Fikipo FBT Misalande, joyeux anniversaire na dadi lelo mukolo na yo motema mam c'est Nathalie Fikipo na ba diaspora tout bana tout ya monde entier bolinga leke tu bosepelaka nanga lokola tozalaki déjà na ba France wana, ba Bruxelles wana, bientôt là bana États-Unis, tozoya États-Unis wana vraiment na New York, Atlanta wana ezala penza somo. Merci na Gastino Mangala bar 30 juin, babi bar na bar 30 juin, restaurant bar 30 juin na kati ya Canada na restaurant ezaka moko, restaurant bar 30 juin na Canada et pas Gastino Mangala. Makambo ya kitoko ezalaka wana mpe napesi susu merci na si ya Molex Aigle Noir, babi aussi que à Trésor Eliolo le boucantier, aussi à Patrick Baraka Ombre Jaune et puis non Patrick Baraka eau potable, eau potable ya Patrick Baraka toujours wana ya motema ya moko bien. Toza na ye Fivette Mayamba oyo tokoanalyser plus actualité, plus affaire Dubaï oyo na meka mpe koanalyser mwa moke sur absence ya Bellevue Kandi oyo elobisi bato ebele makasi na kati ya réseaux sociaux. Losusu tomoni ekomi mwa tomoni mpe actrice na biso Gabriel apesi mpe avis na ye, alobi oyo akoloba. Toyebi te mpo na yo tant que ana moto asalaka mwa baanalyse yango nde ezalaka boni. D'abord Fivette Mayamba. Ouais, Kevin Panda tout ça va par la grâce de Dieu. Kimeza, donc ça va. Ouais, ça va. Nde tomesa bara ça va. Pe lelo mokolo anniversaire ya papa Paul Fikipo. Oh, bon anniversaire à mon papa chéri, papa Paul Fikipo, motema maman Nathalie Fikipo. Bon anniversaire à toi, que du bonheur. Année 2023, eza année moya malamu mpona nyonso ya bien et arrivé na vie parce que papa moko bien oyebi kovanda na bato. Bon anniversaire à toi. Bon anniversaire à toi kaka ndenge olesana koloba. Nde tozoloba kaka wana, toza basujet tokolobela plus affaire Dubai oyo bazoloba ke ezolobama ke Bellevue batiki ye, soit disant Bellevue balongoli ye na liste. Asalaki mpe analyse na ngai, eyaki mpe makambo eyindi de soi biso, soit disant Caleb na Omari bambanda nde ezoyinda na inter. Caleb akotia na miniature kokangisa ye, tozela plainte ya kokangisa ye, baza na problème na Omari te. Mais biso tu tomonaki loboko lokola loboto Caleb bazalaki dépassé, alekaki vite fait wana camarade na nayebi te. Tokende makambo ya affaire Dubai oyo kongo lelo babibi mama poni nde ezalaka Bellevue akomi mama lapa to nakomi soki abi mama poni, toyebi te, loba nanu. Mama oyo toyeba nsanga te maloba sanga ata ndenge nakoloba te. En fait likambo nyonso oyo esalama mpe arriva na vie ya moto ezala Nzambe moto ayeba. Biso bato tokosala mwa réflexion na ndenge na biso, totambwisa réflexion. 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 Makanisi. Donc tokotambwisa makanisi na biso lokola bato etanga meki eza bongo. Ezalaki déjà eloko dasi ekomama ke un jour Bellevue ake Dubai na mama Olive te, bamosusu nde bakokende. Biso bato tosala makambo selon volonté na biso, mais volonté na biso na biso ya bato yango te, makanisi eza ya Nzambe. Ya grave eza te akende États-Unis, bao bakende na États-Unis parce que lelo partout kaka bakokende fo yazala eza problème te. So atikali ekokoma polémique te, bakutani mpe kaka na mama yalaka lokola asunga bango bazala. Donc là likambo peut entre bango mibale esimbi te, donc Baza obligé ya kovanda wapi avandi na ye, mais tokoloba kaka mpo toloba ke baza problème ou pas, eyebi kaka bango mibale pourquoi akie te. Donc c'est ça. Mais na ndenge ya logique des choses, bato ya théâtre bango na bango balinganaka te, baza vraiment bahypocrite. En plus baa na amour te, basala basembla comprendre biso to mpe bachroniqueur, bachroniqueur mpe bakenda. Aisha aza chroniqueur, chroniqueuse. Vincent Chiluzi aza chroniqueur. Baa badéfenseur na biso devant Mama Olive, bakenda mpona babien na bango, mpona bango moko. Bango nde babomaka kutu nde biso kuna. Ah bon? Ben oui, biso bana mabe, toba impoli akotana mabedi. Bango nde babomaka biso nde kuna. Donc bango balingani, eza ndenge ya bato. En fait, nga moto akosanga naluka tana ya mabedi na besoin na ye e olukele nini, asala nini eye te. Tozala bien na Tania, naluka Lekechu na besoin na bino. Lekechu ata alobi ke na besoin na bino nyonso, mais ozomonaka soki okei na Lekechu na Tania, okoka mbongo ekodimine, bapesa yo moke, comprendre. Donc na biso na bango tozaka nde moko. Donc c'est ça, batika polémique. Akei te, atika te, abanda na Baby Donza. Baby Donza akende bapoto combien de fois? Ah oui, Avanda na kati ya palais présidentiel, akota na chambre mama, azala na basifa Kabila, tomona na batv, azala na bajunior. Yo moni aza bagrâce ya bagrâce, etangamaki azala bongo, etangamaki. Ariachou aussi abala mariage de rêve, toyeba Ariachou ata na bathéâtre, toyeba Ariachou ata na théâtre, tomona Ariachou. C'est ça, neti ya Gabi, le panier circule encore. Eza problème te, mais c'est ça, c'est comme ça. Eza temps ya Nzambe ti ya panier ezocircule. Alobi bien, alobi te ke pas critiquer. Non, alobi bien, ezobika obligé omema bino nyonso pete mokili momba bokende. Biso bato oyelaka, tomona liboso boso bapréparé biso na nsima koleka te, mpe bango bakei, boloba nini? Donc tozalaka bato afin olobaka, faut bien réfléchir, comprendre. Donc c'est ça aussi. Si singa mpe nakobakisa likambo, moni Fivete, makambo oyo nazwaki te, osala analyse nga moko, nalobaki, tobaki likambo oyo eza likambo kaka ya ta na ta motu, moto wana atani na ngonga na ye. Soki otali mpe mama ere avoyageaka, memaka mpe mokili mobimba te. Soki réellement mpo bato bakokondane mingi, osila alongoli Belleville, oyoki exemple ya Gabriel, alongola ye ndenge nini? Ye aza Mama Olive te. Po Mama Olive amonaka deya bamama nyonso basalaka déjà nde basalaka batraitement na bango, baswanaka bani, akoki mpo koéviter bango nyonso te, akoki mpo oboyaki e bino te, pardon, bozala mosika na nga. Mais tant que ye moko ayebi, tomona ke Barcelone bakenda Poto na Coquette, baza mpo solola te. Mais bauti Dubai, baye mpo bayokana ntina bango na Poto to tomona puisque afingaki ya bakuki awa na bama basila, afinga bango, lelo tomoni bango kuna basololi, ocomprendre, baza ensemble, chouchou. Omona elakisi ke yango avant kosala likambo moko boye, faut bien réfléchir, oraisonner nano kosala boye, est ce que bato baosepela na nga ou pas? Totika bahypocrisie, bosekana na bambebo, mitema bozonionga, bosala chantier ya mbebo machini, eza chantier ya mbebo. Mosusu bizoba na falo otikala bachantier basala wana eza ya mbebo. Bolingo ya nango te, bana wana sentiment te, neti mosu oyaka nakendaka nga moko, mosusu batikala, comprendre. Donc komona ndeti nde ya Gabi alobi na te interview na ke moto azala kosala liboso abenga, basalaka baliste te, mais moto azala kosala baliste, abenga bato, ezalaka liboso Belleville. Mama alongoli Belleville, atie Sila. Wana moto alobi yango ya Gabi, mais liste eza te ke Sila moto asali liste. Liste eza ke ye mo mama aponi bato avoyage na bango, akende na bango. Nde tomonaka bajino la bazalaka na mama, balave bazala bame baketi, c'est-à-dire que les paniers circulent encore. Les comédiens, popo polémique eboti makasi na makambo. Parce que baza bajalouse entre bango na bango. Moto akotika moninga ya mokili aza te na monde ya théâtre. Donc moto akoki komilukela kwanga na ye, lipa na ye, omona. Donc Dubai ya liboso ebotaka makambo ebele, ma bango ebele presque bakendaki. Est ce que baninga mosusu bakendaka te, banyongaka? Pourquoi lelo so baninga bake, bino boke te? Bosala yango problème, osala problème pourquoi? Osala problème, ye bayebisi ebenga oyo, benga oyo, benga oyo, benga oyo, abengi elongo namona mabe. Pourquoi? Mpo ani ekomi lokola ya bajeton nde. Jeton par rapport? Mais oui, bosala baémission, attention kuna, c'est bon, 12 mosusu kuna, 12 kiti 8. Non, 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 mama Olive mama ya bino te, azalaki première dame na biso ya République, mwasi pa Joseph Kabila. Aza nani? Mama ya bango te, te famille na bango te, ande moto ya malamu, bosomba mpe ye te. Soki bozwaka exemple ya bato bazala na yeso, Baby Donzi akenda Poto combien de fois? Baby Donzi akenda Poto combien de fois? Poto ya Baby lelo aza aya shota liso, babwakela ye ata boni basala yango, elakisi ke un jour bino mpe bokokite na bino kaka pembeni na ye. Ya grave eza te. Mpe mama bandaka na bato kaka te, aza mpe na bato modero, bamodero, bamamakala, aza na bato. Ebele nde baoki mpe baninga na sozo dose bongo, mosusu nyonso mabe na bango, bamema mpe basanga baninga na ndenge mabe mpo bayinisa baninga, ezalaka bango. Mais wana c'est kitoko te. Ezalaka bango, naoloba bango te, ezalaka, ocomprend. Le Nzambe asali bino grâce, saison na bino ekoki ke na décembre oyo babeta bino tour, boke Dubai, eza temps na bino, bosepela. Oui, mais merci. Bon, bon courage baninga ya bolemba te biso mpe tokoya lokola bomanga koma ya bino biso te. Et po basomba ya bango biso te bavie na bango ebonga na nsima na ye peut-être neti naloba omona. Donc eza nango voyage simple, ya nango normal. Boki makambo na bino oyo bokosala kuna, bosali, bozwi bambongo na bino, bozongi ti. Si le panier circule encore, maman pe déjà mambo à faire oyo, parce que omoni eloko oyo epesi vertige, epesi tension. Bato ebele bazosatanda te mpo soki batiaki ke soit disant boyebaka osila moto aponi bato. Soki sila aponaki bato mpenza, nayebi te tala mabe ese ngai atinda anga tika Gasubu, anga tika Gasubu to anga tika Linda. Je pense pas nga tika Gasubu to Linda, nga tika ye. Gasbi. Nani? Gasbi. Eza Gasubu te, o te Gasibi ya scène, Gasubu ya normal. Ah, Gasbu ya normal. Eh, anga tika Gasubu te, anga tika te, anga tika Linda te, anga tika mpe Therese te, po Therese déjà lakisa face ke aza abakuka, aza ya sila. Ba vie ya déjà nga tika bango te. Ça veut dire que na autre d'autre part, totika nango mpe kokone, parce que batieli sila charge moko boye na kilelo ke sila asali mpe nga mpe nde nayebi sila ata ke so bayoka na Bellevue te, so copa ya mama ye abenga bacomédien. Je pense pas que mama koti akoboya na sila, akoboya Bellevue akende to Bellevue mpe akoboya sila akende. Caché moko eza na kati ya peut-être entre ya maman na Bellevue, ça rien à voir ya bato baza pembeni wana. Sila asali liste, atie bandeko mosusu, bino atie bino, atie bandeko mosusu te. Non, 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 c'est pas Sila qui a fait la liste. Eza mama moto asali liste na ye, ayebisi Sila abenga biso. Ndenge ezalaki, Bellevue azalaki kobenga mbala oyo nde balobaka le panier circule encore. Sila moto akomi kobenga, Sila abengaki nga, abengaki nga na telefone. Donc abengi nga Sila ne fait que exécuter l'ordre oyo donné par mama maman. Alobi na ye benga un tel. Voilà. C'est ça. Donc mama nde moto aponi bino. Aboni biso. Eza ye te ke moko. Sila moto asali liste. Te, mama ye moko moto asali liste na ye, akomi. Sila abengela ngai un tel, un tel, un tel, un tel, mpe abengi biso nyonso. Voilà. Siko mpona bandeko bazoyimayima na mboka kuna, ndenge bino boya, bango batikali ndenge nini? Kaka bino, bango bazoya te. Ah, bongo mbala liboso nde bayaki, biso okendaki nde tolobaka le panier circule encore. Nde bango bayaki, biso tozalaki te. Sikoyo biso toye, bango batikali. Mais eza grave te. Ozomona même badinola batambola na mama, Dinola aza te, Lava aza te, ozomona Belvi aza te. Ye moko ayebi calcul na ye ndenge abeteli, c'est ça. Donc likunia te. Likunia te, zuwa te, problème te. Olobi yo pozwa. Yo pozwa, oui. C'est pe nazo comprendre te baémission ebele boye mpo na nini. Obotala Sila na Gabriel baokanga foto esika moko te. Ah, leo toseki mabe na ntongo, bazokanga foto te, baza na problème. Botala banda aéroport, baza na distance. Non, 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 ngai aza na problème na Sila te, nakofingaka Sila te. Sila ndenge ayebiki aza wana, ayebiki Gabriel alingaka ye, même pas SB banda kala ntina osala baémission na nga, nazali koapprécier Sila. Donc c'est la famille. C'est la famille. Batika kotia bino te. Eh, ngai nakosaka te, nazalaka mpe moto ya sentiment te. So nalingi na ngai yo te, nalingi na ngai yo te. Kaka moto ya sentiment te. Voilà. Sikoyo koyebisa mama Olive nini, ndeko na nga? Napesi ye merci mingi, merci na mama. Vraiment nasomba na ngai bachaînette mena, nasombaki baka boye te. Eh Vincent, bongo ya garantie ya ndako osomi na batelevizio minene na oyo di terrain na Natakasi. Ah, epa na J'espère pas que ata bomesana, mama Olive yango akovanda pembeni mpo obino mibale mpo oboma baninga. Jamais. Amona o déjà ke oza mabe. Si. Akapa deke oyo aza mbuma mabe na kati ya baninga. Donc eza temps na bango, eza saison na bango, esengi bakende bazala ensemble. Mais pour moi, na osengaka batika nde hypocrisie. Batika hypocrisie, parce que bana Dubai bino nyonso bomoki mosusu bosolola te, bofinga na bonyonga kaka, bokutani bosala lisanga bonganga mo boye oyo ke emonana ke bosala baaventure. Tala, boke voyage, moto moto avanda na ngambu na ye te. Yo asingai na boye, moto moko asanga mabe, abebisa réputation na nga, adétruire vie na nga, la bato bapekisanga bi non, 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 navanda na ngambu. Ata okutani place moko boye, moto na ndenge na ye, omona eza polémique te, parce que yo akokoma liste te. Bowela mpe bokonzi ya likolo, bowela babien matériel te, mpo nyonso ya nango pamba. Important nde vie eza yango wana. Omona, bowela nde bokonzi ya likolo, mpo awa nyonso ekoleka nango ya grave te. Babiju, bilamba, mituka, nyonso etikala. Omona, tomona bafin, tomona bafille nde bakufa, basi kitoko alingaki vie, matiki vie oyo alingaki, po liwa eza passage obligé ya moto nyonso na se na moyo. Ah oui. Na moment oyo na badécembre oyo, tosengaka Nzambe aprotéger biso na bafamille na biso, tozala toujours sécurisé na makila na ye, ke totika bapolémique ya buzoba. L'argent, c'est rien. Biso nyonso nde tozala moto nyonso na mokili, biso toza biso donc bapassager na sa moyo. Donc la bino bokei, bokomi place bokomi, bosepeli na mama Olive, eza problème ta. Akoma liste ou paru mpo kobenga mpe kobenga te, oyo eyebi bango ezaka biso tellement. Biso mpe YouTube erataka nango makambo te, tosala baanalyse na ndenge na biso, mais vérité eyebi kaka mitema na bango. Comprendre pourquoi akie te, pourquoi azalaki te, pourquoi babengisi ye te. Donc eyebi kaka mitema na bango. Omoni, leke tu ya problème ke batika nde hypocrisie. Batika hypocrisie. Voilà. Batika mutu na mutu asala mosala na ye. Donc Bellevue banda mpe na mama Olive te. Oui. Abanda mpe na ye te. Abanda na bato ebele mpe bakenda. Bango mpe un jour kaka bakokende. Eh. Bango mpe un jour kaka basala nini bakokende. Omoni donc topesaka temps na temps ba bon séjour na bango na Dubaï. C'est ça. Voilà, topesaka temps na temps nde olobi topesaka temps na temps. J'espère que tomoni susu eningani na kati ya réseaux sociaux na matanga ya papa poudre de chasse eh. Babi Caleb akopesa mbote akopesa mbote aleki Omar. Soit disant na soubassement nde makambo ebimaki ogi bombanda. Toza na vérité te, toza na confirmation te, mpe toconfirme yango te. O mpona Dinana. Soki Caleb ya Dinana Omar mpe ya Dinana nde bakoloba. Parce que totunaki mpe tosala baquête bango eza nango lokuta. Mais nayebi te. Mbala moko Caleb na nani nani Omar na ndako ya Caleb wo. Po baeffacer biso mémoire wana to eza hypocrisie. Eza hypocrisie. Ah. Ouais, ya hypocrisie. Pole d'ailleurs bopesani mbote te bato ayoka mambo ebima mosusu ezalaka lokuta. Bato bazalaki na tani bamoni mambo eleki wana. Baza na miso ba baveugle te. Bamoni ke topesa bango sujet te, mais biso tokata na biso mpe likambo te toloba kaka. Toloba parce que eza likambo so eza te jamais tokoka kofanda bakili tokosela bango makambo. Yo moto apesi yo mbote te bowela nini? Dina na aza mwasi ya motu, ana responsabilité na ye. Comprendre? Dina na aza na moto ayo alobaloba te. Est-ce que banda banda kofinga bada omona aleka émission asala émission mpo se défendre. Asala yango te. Donc aza motu moko ase méfie avandaka na ndenge na ye. Ocomprendre? So baza bapolémique bango bambanda déjà bato bamonaki bosalaki elakisi ke boza bahypocrite, botika kokosa biso. Yamoni bolobake batielaka bino bapoison mpo boza mayele te. Moto asali bona miso ya bato bongo olakila ndako nde mbango mpo eza nini? So olie mbongo na kombo na bino nde échange nini? Ye moso tosalaka te. Sikoyo ndeti lelo Caleb abi akotia na miniature oyo mabeni akoporte plainte. Plainte nini aporte? Star oyo bastar américain bafingaka bango, batiaka bango, basala bango boye, baporta na plainte. Lelo olingi veki star asime nyonso to biso bamama biso bafingama na réseaux sociaux, bana na biso bavi na biso nyonso ebima parce que nalingi vie ya visibilité. So eza bongo te, okangisa bato par rapport à quoi? Donc bino bokomaka nyonso le temps ekoma na kaka ya bino soki okangisa mpo atinga na miniature wana eza bafutilité wana. Donc Voilà, wana eza baza mikolo poso wana motu na biso tosala assemblée apesa ye mbote, eloko échange eza te. Voilà, minute. Merci na baabonné tout ya Congo Liziba TV. Merci na ga pardon. Merci na Gastino Mangala bar 30 juin na kati ya Canada wana penza babi bar 30 juin bar wana esala vraiment makambo ya kitoko bar 30 juin Gastino Mangala si ya Mulex Aigle Noir si ya basia vraiment naza na posa mwa tour eta kopema ta wapi Fivete Mayamba fo tokende parce que tozoningisa kala te esala bien kosala kitoko. Mais Fivete, lelo eloko lobi eza bien. Président Caleb biso mpe toyokaki asubasima ke président Caleb na nani na Omar Kabongo mwa bamésentente ekoma mwa bamésentente ekoma na makambo na bango ndenge ekoma, mais lokola toza na confirmation te, comme les artistes toza bahypocrite, tozobomba mabe na biso, tobombaki baranki na biso, tozobomba mitema, mais yango bozobomana. Bozoyinana. Bakebisika babengi moninga fini abomi moninga cope. Oyo bato ebele na kati ya théâtre bauti kozala makambo ebele elekili bona bavi me balobi mpe te. Bien sûr. Oyo bato oyoki kala basubasima saki baproblème ezali. Ebele. Fo toyeba makambo mpo na nini bazoyokana te, ezosimba te, eza kitoko te. Les artistes bozala bomoko, en plus bozala bomoko mpe ya nibo ape bacamarade te, bokutani kaka na bokutana na travail, bokutana na matanga, bokutana na bafeti, bomonanaka mpe te. Awa omar oke pa Caleb awa kotelema so nazalaki na ndako na ye, eza mambo ya somo. Biso mpe tosengi na mama kota mama ni mama mama Olive amona mpe biso. Amona mpe biso. Biso mo tolobi mona mpe biso eleki. Ekomi c'est trop. Bandakendaka kinga kati mbala moko mbala moko bino bokosaka ye kuna mpo ayina biso. Nga nakendaki nga kati kaka mbala moko. Oh. Non, moi so de avant que Paris, j'espère. 2020. 2019 nakendaki nga kati parce que liste bosalaka oyo po feti ofeti biso tolia basoso. Mama biso mpe tosekisaka yo, bajournaliste comique, journaliste comique ya biso bata internet oyo mona mpe kana biso pa Damien, mama Angèle mona mpe parce que bino bozalaka na ceinture wana ya Sylvie Bongo eza mabe te. Oui, ba Vincent baza déjà kuna na baisha okoko, oui, c'est bon. Maleka tu. Ezela e baza na bango mpe ezala kaka clique moko te, toma mpe ebele parce que mama aida baartiste nyonso. Lokola amemaki Vincent na Aisha, lobema ngai na yo tokende mpe mama mpe fo amema biso mpe. Ah, pourquoi pas? Mama toyiki mpe Turquie mpe ezoya to toki mwa Chypre, mwa Paris. Bapasseport mpe eza. Bapasseport ezangi mpe ya mpe na valide molai. Vraiment. Mpo lelo oyokoma Dubai oyo babiso oyo nakete po moko ayaki ah te nga passeport babengi yango ezalaki. Babengi te. Babengi te, baloba yango déjà avant mpo ose prêter so passeport te, obimisa. Eza avant déjà, après 2 semaines mpo soki Totuni yo ke Dubai te pone, ah oye, passeport nanga expiré ya te, mito. Ah, mito olingaka mitya na kati. Omitya te, batiaki yo te. Totelema likambo oyo oboma biso. Akoya Gabi ati tala chete monene ya Gabi, opesa to tension. Tala eloko ya lito ya monene. Ya Gabi. Ya Gabi abi nalata biso asomani babijoux, maintenant aza kibaka bongo. Kibaka bongo te. Parce que ndeni batika so nzela, tokende batika so nzela te, ntania batika te. Bampe bato bakutaka mama, mama Maria oko mama, mama ya Yesu waya, mama Maria tuko hapa, batoto yako linene kaka na batu moya, batu moya. Batu moja, batu moja. Batu moya tuko atafuta waya okuye kwetu, bajournaliste ya internet, mama Olive, mama ya bana biso batu. Batu yote. Batu yote. Batu yote. Niko mtoto wake mie. Eh, mtoto yangu. Mama iko mama ya batu yote, hapana kama batu moya, batu moya, batu moya. Mama, tunasibilia wayi huko, mama yetu. Eh? Angalia yetu. Yeah, mwana alele Kiswahili. Biso, mama. Mama, mama Angeli, pourquoi kaka côté moko biso tosepeza? Parce que lelo baartiste sala lelo alekisa bamessage, balekisaka pa biso bachroniqueur oyo bamona biso. Leke na kati yo te, pardon, zela na kati yo te. Le namona bayamba bino kuna yebi tanya mabedi, est ce que tala tanya mabedi leke chu, est ce que tala leke chu loni no oloba kuna mpo bayina biso? Te, bango eloko te. Te, bana eloko. Nabai likambo eza likambo ya temps na eza likambo ya temps na chance. Bokenda kuna ntango naseleka ti. Ezalaki temps na biso, oui. Yango nalobi ti nalobi boye. Bongo ntango esilaka pamo, mais yeba sikoyo omoni te vivete ndeti nga. Peut-être mama mese ekóma ata yo, peut-être mama azali na mposa bajournaliste ba internet. So mama réellement abenga bajournaliste ya internet, tokendaka te, seke mabe. Mabe. Mais soki abengi ta 10 personnes, soki botie nga Bobenga te bato. Ah te, esimba te. Babenga bandolo bango mosusu bakoti. Non, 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 non te, ata okotisa na liste. Amonaka. Te, totika mpe okondane baninga oyo baza na kati. Omwa liste eza eutaka likolo, totika mpe okondane kaka Leke baninga naoloba na pamba. yo, biso toboma biso eza bato ya théâtre na marché, bamonanga bato babomaka biso, bana na bempoli bafingaka bato, mais biso bato Eh, baza na mot à dire, oloba te mopanzi ya mama te. Balobaka. Ndeti nga nayebi nga tokendaka, eza na mutu mpe oyo ya théâtre mpe kaka abundela biso mpe kaka. Mutu ya théâtre mpe abundelaka biso. Obanga nyoki mpo bakoyamba bango mingi. Te, nga naza moto Sikoyo obanga tika te. nga na oloba Naza na ngai. rêve na banda succès avant bato ebele. Nga na oloba na nga- C'est-à-dire que eyaka maloba nde basima, nga banga te. Nga na oloba na bango parce que nayebi ke babomaka biso ya blague te. Popo nini ezalaka, bakangamaka na bato mwa mopanzi moko, babona nini kaka bango, bavoyage kaka bango, nyonso kaka bango. Biso tosala biso. Parce que so mama abengi bajournaliste mingi, tomonaka ya TV batondi kuna. Kaka ya Bongo biso TV. ya internet tozalaka ata plus de 10 te. So omoni bato baye na kati ya mama, abengi bato ya bato journaliste, babengi seke bango. babureau ya bacomédien moko boye, bapeti ya babengi bacomédien bango, moko, bato ya bacomédien moko. Bongo biso mosala tosala, est ce que mama azomona yango te? Matanga na bango fo bazelaka mama ye. Non, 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 biso zela tanya mabedi comédien so akufi, mama ye matanga comédien moko kinga nakufeli mwana, akufeli yaya, mama ye. Bongo biso Biso tokufela mpe Angelika bato. akufa, toza ata sakomba fufu. Eza te. Ata pele mama abenga biso. Oza mpe Biso baproblème a banyama. mikolo. Baproblème makasi. Mama kosunga. Akosunga mpe. Nga bino kozwa problème na ndako, mama Mama sungi, mama mona biso, mama mona biso. Mama mona Toloba biso na ata pasi na internet. motema. Vincent, bobundela biso ya Sylvie. Boza kuna. Oza presse, bobundela baleki na yo. Toza na posa bozwi, toza na posa mama lia biso mpe sani moko te ya Gabi. Ayamba mpe biso. Babi ya Gabi azalaki tension, ezalaki na se appel eye Gabi tension ezoki normal. Normal. Ah, ya Gabi, ya Gabi kutu, ya Gabi te leke tuno toza baki nasusu ya Gabi na Émirate. Ah, tumba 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 tumba, biki na elongi change. Nayebi biso na kitoko ebimi mbala moko. Bana na mama oyoka gu. Tovanda mpe. Tovanda na kinga kati, mama mopanzi avandi na coin kuna, nga navandi kote mena otali kaka songa mama oye wana, mama o mama yetu, mie mtoto wako niko mtakisangani. Mama ni nini kaka batu moya tukatafuta weye ukuye kwetu kuye batoto tuko hapa. Ala sel mama asungaka bato. La selle oh mama honoraire, mama présidente wa biso, mama honoraire, mama Olive Lembe Kabila, tala mpe ka na biso ka apesi toyeba mpe bakambo eza ebele. Ere baartiste bozokutana na mama, oyeba ka baartiste ebele baza na baproblème. Est ce botalaka bano baartiste bakufa? Toza na mwana ya mokusu oyo, course de poulet, de poulet oyo aza na Azobela. kingodi, soki babundelaki ye po émission nga nandimi teke batalaki te oyo ya mikuki. Je pense pas que bamonaka yango te. Peut-être mama amona te, Bamonaki, bakomisela ye message, il fallait bakomisela ye message ezala bien. Omoni biloko ya bongo fo ezalaka kitoko mpo parce que esala bien. Eza mpenza na sens te. Mama, tala baka na biso tu, toza na posa ya mama. Eza te mpo tolenga na biso te, parce que tokendaka da Paris, tokendaka da Bruxelles, tokendaka da Turquie, mais eza kaka kokende na délégation ya mama esalaka bien. C'est ça. Oza na dépense te. Toza na besoin sunga biso. Omona bougie Khalifa ya bien, mais besoin chance. Mama, pesa mbona soma chaîne kaka toki osombi. Sikoyo na likambo ya boye, bacomédie oyo batikali bayimayima te, parce que baobongisela bango, oyebi mpe te. Chaque chose mama à son ayebi eloko osali, likambo ya temps na likambo ya chance oyo epesameli ye. Lokola biso bachance na biso eza no Eza no etuti nanu étouffé. te te, nga aza étouffé te. Eza nano étouffé na oloba, eza na étouffé na koto kuna po abenga biso. Merci na mama Olive, mama ya bana ebele. Merci na batutu, merci na batutu bolinga Lekechu. Nzambe azala na yo mama. Mona mpe biso, toza na posa omona biso ndeti na Noël. Atoyebi ke ba le 25 ya ba 26 basoso eyaka, le 15 basoso ezoya na lokolo ya ngombe wana opesaka biso, oyo bapesaka biso, tozwa yango mpe botya biso mpe na liste. Ah. Oh, bomona mpe baninga. Bomona mpe biso. Papa Dami, oyebi biso nyonso, boyebi biso nyonso. Tozwa te. Mama, oza na bapara na États-Unis, tika biso tozwa mpe basoso, tozwa biloko nyonso. Toza na posa le 15 mpe bato bapesa biloko biso mpe. Babenga tozwa mpe biso toya. Ata 20 journaliste ya internet babenga biso, Vincent, Aisha ya Sylvie, bobunda. Oh. Boza kota presse, tozwa 1000 comédien balandani bongo, biso bajournaliste ya internet. Bokela biso, boyoka te, faut tozala mpe ensemble biso nyonso. Nga za posa biloko na kolia na Noël, eza biloko koti epa mama wa Mama, mama. oh. Niko na njala, niko tafuta chakula ya kukula le 25, niko ata na 100 francs mama ya kukula, niko atafuta franga ya chakula, parce que hapa ku Noël hapa tuko ata na kitu. Il faut tu, Kitu il faut tu, il faut nikule bilo babitu, eh. Kito yaki. Merci na papa Paul Fikipo, joyeux anniversaire. Na maman Nathalie Fikipo, merci na batutu bolinga Lekechu, merci en fait Mayamba, on est toujours au cœur, mais connaissent aussi à Belvic quand Kandi. La patronne, hein, maman biso, maman la biso, la c'est ma sœur. Abenga talinga yo rêve na bango. Bakoko te. Eh Belvic Kandi la patronne, Sila Bisalu Bekame, mama top et mama ni mama. Bozobangisa biso likambo oyo ya 12 12 ebetami ye, likambo ya 12 12 12. Eza jeton. Merci. Te, apesa. Eh, pesa mbote déjà. Bambote ebele na bato balanda ya biso. Mbote na mama na Reneli, la tante Mafola, ya pas de comme toi, c'est dans mon cœur. Bambote ebele na ya mami Kina, la grande dame, eh, donc badutunga madame Gucci, de gros bisous à vous. Béa Elengi, la grande dame depuis Paris, bambote ebele na yo. Nzambe apambola bino partout bozali. Maman chérie, à toute ma famille, faites même balinga bino. Talia Lova, mama Bijou, ma copine chérie depuis 001, je dis bien maman na Reneli, la tante Mafola, amie selon mon cœur, de gros bisous à toi. Batuka madame Gucci, bosaboni na Gucci officiel. Ezalaki moko kosala mosala, mais miso mosala ebandi. Merci beaucoup, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.